Yango nazokoka sovandisa bien te. Non, mais faut se défendre, non? Moto ata alinga kufa, batikelaka ye une minute. Ouais, toyoka bokoma 100. Bongo toloba mpo moto ata alinga kufa atani atando. On se défendre pas. Tani atando bapesi yo bon, maniki bapesi yo bonsoir patani atando. Moto ata alingi akufa ata balingi baboma ye bapendre ye bayokaka ye nanu. Non, c'est des not na zela zela bakoma sa bongo oloba mpo maniki alobi trop c'est trop aboyaki koloba eh, bopousse ye aloba lelo azoloba verité botya bakanda te botya bajeme no ebele sino te soki obandi otya bakanda bokoyoka ye te epuis direct ekozala bien te ata moto atikanda so atikanda longwe na bino s'il vous plaît na direct na ngai boyebi principe nalingaka ba injure te ngai naza na, na, na condition moko injure tika motu oyo aza na posa ya kofinga afingi ekangama na poso blasi mosese eh. Aza, eh, azali na bana oui aa na bana nalingaka injure te naotya yo mona naotya yo oyo nazana bato bakoma 100 bongo to banda oloba bopartage na bato bakoma 100 bopartage botika de john aza innocent ah, moto ata alingi akufa batikelaki ye une minute ata babaki moto oyo abomaki bato bayokaka ye nanu moto akufa papandaka moto bongo te soki manike eyebanaka a ah. yola nze bapartage nanu naomona moto aopartage a te Numéro ya appel eza na titre. Bozala nazongisa ya bino ah bobo banda ozongisa ngo maningi pesa numéro. 090 43 16 621. Numéro appel yango oyo. Il faut connexion ezala. Offrande de l'éternel, je te salue. bozongisa zongisa numero wana bozongisa zongisa numero wana mpo tozobanda namoni bokomi 115 chouchou miyake fumu kimbondo deja le 16 oyo azobimisa album na ye e nasengaka yango nyonso aconsome yango ayoka yango mpo bapesaka kaka motu chance ah, deja kuna kota bale chancel mbemba atika atika da cristiano na défaut ebongo niskins kebano kasi te kebano kabeta bien na ligue des champions aza te aza te eh? hmm, na ligue des champions kaka congolais moko kaka moto abeti hmm, chancel napesi niskins kebano bambote ebele goreti luvuezo babi mami babi mami nayebi te soki kutu ayebi ke naza na direct Bo partager hein. Tobanda sikoyo. Tobanda to bokoma na 150 te bokoma na 100. Te bamata na 150 te. Po bato bazala ebele po te na défendre ye te diva diva na répondre na défendre ye te nabengi ye tozosolola na ngai na ye na bino elongo na défendre ye te parce que ngai mpe nakolinga te basala mwana moninga bongo na défendre ye te nakosolola oyo manike osolola lelo en direct na bino mpo natie numero appel wana na titre bomona numero appel nakotuna ye baquestion soki eza manike moto asali bongo e na défendre manike ndeni mpo akoki osalanga yango mpe lobi o oh, mpo ngai na mpe lelo tokobota incompréhension na obanga ye ti ah, omoi tuku nde naa naye boye na obangi manike bonsoir te non manike bonsoir ofungola na connexion bon en attendant manike afongola connexion manike azala capricieuse eh, eloko eh, yango Blasman ke courage on est ensemble nzambe apesa vadi kimia vraiment mpo makambo oyo esila kaka ouais c'est ça tokobanda tosaka mandana po topartage plateau eh, manike de john nayebi te manike de john nayebi te sango oyo après avoir koswana ya yo na vadi une ou dix jours après bamurmure ekoma obima vadi azobela ngai nalobaki ezalaka bamalade nde bamalade nyonso eyaka bamalaria omoni ndenge ezalaka. Tolali, tolamuki semaine oyo, tomoni photo ya Valdi. Omonaki yango? Ntango omonaki yango, Valdi aza mwana oyo osimbaki na liboko, oyo bozalaki ensemble. Ntango omonaki yango, réaction no ezalaki nini? Réaction na ngai ezali mpo eza kintutu. Eza variole. Yo moteke ya kintutu na yo mwana Kishasa okoleli awa, moteke maladi wana ya kintutu. Nga na mama bana so natali ma tala, natalaki mpe Mike Lokama na émission oyo, natala ye mpena bien te. Tala yo, otala yango bien mpe, mais oyo eza kintutu ti, ya kintutu ti ezalaka ntina kati ya miso, ebimaka ntina kati ya miso, ntina yo yaki mponaka yo. Bon, yo boti na retard, yo ya mwa moke, ya kitutu ti na bamama nyonso baa na poto babi te. Kitutu eyaka oyo babengaka variole, eyaka kitutu, variole na varicelle oyo tobengaka nini. Nani ayebi te ke ya kitutu? Mpo Valdi azotambola déjà. Ah yaya, kasi mpona nini bozo oyebi ye bachroniqueuse na bachroniqueur, défaut na bino ezali ye so boyoki yango. Naloba na Marie Lor Mwaka, oyoki likambo, tinda bato na yo badescendre sur le terrain, po image eza déjà na net. Moto aza na image na net, est ce que baoboya kokende otala? Baoboya te. Moto wana abeli, botali ye te, kaka image wana. Ndenge Ken Piana atie yango, azowangana eza ye te na bagene na ye asalaka. To créer boye, to créer mbata. Omoni ngako na temps te. Est ce que Vali afingi nga koleka Janvier? Oyebi ndenge abira afinganga? So tobi tolongola mama wana nyonso, moto makambo nyonso bafinganga na afinganga ngo. Alors sikoyo ye Njora, eh? Ye Njora mpenza, ye Njora mutu oyo afinganga koleka bato nyonso. Yaya, tosolola makambo, toyosolola, totikana na balancement wana. Balancement eza na ntina te. Toye kosolola, nasali direct mpo tosola, parce que mwana nga nde asengi, mwana nga nde asengi. Nasengi kutu na prière ngai, baoloba naza Bakongo, me naza na prière pembeni na biso na bapeti na nga baseki babi: "Oh, mais yo oza awa." Nakendaka Bakongo so na caisse enseignement ya église de noir. Yaya, eza vie na nga, eza vie ya motu te. Nasala vie mpona bato, mpona bakondi, mpona internet te. Nga atanga efasi te, ya mosala na nga te. Nasala yango par plaisir, tout comme nafandaka mpe un mois, 2 mois, nasali na nga mpe te. Surtout lokola baya na nga mpe balingi na bango te, susu balingi na bango te makambo ya internet oyo. Naotika na nga. Il était temps. Mais oui, naotika na nga, omoi teke nga natiki na nga. Donc mutu oyo aza mama na bino, bamama ya mikolo, ntango bozotia nini, bozotia commentaire, bozomona teke eza kintutu. Sikoyo eloko moko ya mokie, bokomisi yango monene, monde entier. Yaya, esalaka bongo, ebimaka ntina kati ya misu, ntina kati ya lolemo, ntina bagencive. Mpo nga nabelisa yango mwana na nga. Eza maladi moko eza naturel, ezaka eza naturel. Eya maladi moko ezalaka na Kisha, ezalaka na Congo partout. So obeli yango na bomwana te, obeli yango na kimokolo. So obeli yango na kimokolo, il faut zwa vaccin. So ozwi vaccin te, nene ya tosolola, tika kotala, parce que so obwaki moto na bimi. Naobwaka te, Maniki, naotanga mpe bato mpe bawando benga. Toso nini, so moto abengi, aza na beso abenga ndenge. Soki obimi yango, bazwi so vaccin na mama abino te, ebeta ndenge wana. Soki azwaka vaccin, alingi ebete bongo te. Arata bavaccin. Azwa vaccin te na bomwana, yango ebeti ye ndenge wana. Et puis de deux, po aza na nzoto ya mafuta. Ebongo sikoyo soki ezalaki moto ya Nzambe oyo ekataka mpena moto, ekati moto, bandi obimisi bamai, ezobimi lokola moto ya mbaso, bonga boloba nini? Kaka yo. Bonga boloba nini? Kaka yo. Kanga na nini? Te, nde balobi kuna babi. Ah, nene, atikako, botika biso bako, toya mikolo, toya bana mike te. On est des intellectuels, toya mikolo, toya bana mike te. Vadia na nini yango wana obwakeli maladi te? Valadi nano wana nini atala na filme? Na filme bafutaki 100 $. Nga na filme, na filme ando afutanga 300, nakoma ntina 400. Mais nakosala émission moko na mwa ke napesinga mbongo na nga neti oyebi yango, nazwa yango nyonso. Vadia nani? Vadia mwana neti Jonathan, neti Prince, neti Anna. Vadi aza mwana, Vadi aza mwana, aza mwana neti bana nyonso. Eza motema boa, motema mabe. Na ntango ngai naosala prière na ngai na makambo na ngai, makambo bana na nga, bino bofandeli nga likita. Baken Piana, bofandeli nga likita. Moto asa abeli, maladi ebandi kosila, nde bozwi image. Mais ntango abandaki kobela makasi, mpo ani batiaki yango te? Mpo image wana, ça date déjà. Ngai nauti kokutana epasini kumbi. Ah, koloba boye te, Maniki. Oh. Koloba boye te. Nalobi keno avant makambo maladi ebanda, ngai namonaka epa Zini na Zini Kumbi, epa Matika Songwa, na telemi, nakei. Est ce que Image wana batie oyo batie na telefone oyo alati poupée image ya lundi. Ah, lokuta eza lokuta lokuta. Bon, nga nasengi eh, lobi Vadi asala direct. Osala direct nini? Vadi babi aokoka te. Lokuta. Wapesi 4 value. Lokuta bake lokuta. Bon, sikoyo image eza deja na net, bokende. Moto abimisi image sikoyo nde mpe ezoyebana. Eza Ken Mpiana moto abimisi image. Bagane nde mpe loterie, baa na besoin mbongo. Mbata eza mbata, baa na besoin batindela bango. Mobali aganye DV loterie, il faut voyager. Ana besoin, botika otya kwa. Oh, loba. Mwana oyo aganye DV loterie, il faut voyager na mwasi na mwana. Aza na besoin mbongo, abelaki na ye, mais na modèle wana batie ya lelo ya lokuta. Nga kutu naa na église, omoni nga na réaliste, nga na ndima. Moi même namonaki image wana, ndima ye nanga te. Ngai fo nasala enquête. Nga na ndimaka te, nga ndimaka te. So babi yo bani Photoshop. So balobi yo nene ya boye, nga na ndimaka na nga te. Ngai il faut namona Saint Thomas, il faut namona keno nene aliaki lipa na maki. So nakuta lipa wana esili, na loba lokuta moso aleka wana budeka. Nga na bongo, nga na neti bato mosusu te. Oyebi motu te, ozoloba yaya. So na bina bwaka malade na obanda obwaki na onjora. Mais audio mpe ezali. Mais audio Oyokisanga audio oyo olobi na njora ke na 2021 oyo entre ebangisinga, esimbisinga. Esimbi so motu entre ngai na njoka so Okokufa, mais yo te moto okokufa. Soki akontinue na mwana na nga. Je travaille, je travaille, ok. Maman, je veux t'apporter. Attends, attends, mam kelobaka nango. Nakoloba neti baba. Tokundile mwana. Viens, viens jouer, viens jouer. Alo Lokamba. Viens jouer. Ouais, nazoya wana, nazoya wana. So naye te, elobi kaka naosala direct mo voice yango. Yango, yango eza mpa na nga. Yokisaka bato voice mpo voice wana nayebi te so bakosaka kaka partenaire kaka kotala wi entre yo na nga na 2021 oyo moko akotika bana na ye, mais ekozala nga te. Nabaki ezala nga te, mpo nga bana na nga, tata na bango akufa. Ezala ye soki atiki bana na nga te, soki atiki mwana na nga te, entre nga na ye moko efo akufa. Mais il faut atika, parce que totya mwana nga mal à l'aise. Mais tala sikoyo, nga na problème na ye te. Kaka mwana nga abimisi cover, abandi kofinga nga. Omoni nga na répondre ye, yo tanga ye aza na posa nde ayokana. Nakambi kutu ndenge aye eza siko nga natya voice, nayokisa bino oyo yanga, nayokisa bino na oyo aye nzela te. Botya te bino likambo moke, bokomisa yango monene. Oyo amani ke bokomisa yango monene. Oyo angani ngai na se laisse faire te. Ata moto otie commentaire, ofingi nga ndoki, toke na yo na nga ndoki te, je m'en fous. Omona nga na ndako na yo te, na oya te. Naoloba na motu nyonso, naa na bafani na nga oyo balingaka nga, baoboyanga te. So oboyi nga, kotala ano nga te, kosabone yo na chaîne na nga te. E naa na ntina e nga ata ngai facile te. Mpo bayebisi nga na koteli yo lelo, nayebi te. Ah, nene naa na moto, naa na besoin moto akotela. Te, te, nazalaki réaliste, Zela. Nazalaki réaliste. Eza, ce sont des choses montées par des chroniqueurs et des chroniqueuses. Donc tu accuses Ken Mpiana? Ken Mpiana ko ebongo Ken Mpiana nani asali na nga? Ken Mpiana na njora bajane nanga. Ken Mpiana lokola naboya nanga chaîne na ye, aloba to créer base nano koswana wana ebanda na nini? Mpo aloba nanga to créer base, bakata baparti, batia koswana wana nyonso te. Oh, maniki koswana nga ezalaki koswana solo te. Oh. Nzambe na ngai. Koswana ebanda ya solo, mpo nga nakomisa yango ya solo. Ntango babi to créer base, nga na boyi, nga nakuta bango basala émission te. O Adam salisi nga, ah manike kotaka lokwa yo otalama makasi. Ngai mpe ya nini, ah, nini etalama? Nga nayebi ka émission eza ya Adams. Ntango babanda koloba nga natalama makasi, napesa bango makambo. Vadi avandaka wana mpo naboyaka te ere wana, mpo naboyaka te. Bango bato bacréaki eloko na bango. Ken Mpiana, tika vi na ngai, ngai na mwasi no te, tika vi na nga. Jaloux chindo, moto ya mokuse. Sikoyo makambo oyo ekoma otya biso confusion. Ngai na milobelaki ngai Yo mo te, Ken Mpiana atikana okumisa Fally, akoma okumisa nga. Nabi r mosusu bilamba bata poto batindelaka biso, r mosusu aniati yango na nzela, r mosusu na Ezali eza variole, eza kitutu, eza kitutu. Donc kitutu maladi mo tozalaka kaka. Ekala, ezalaka kala te. Te, nga namona yango, toyoka kaka kitutu ezalaka. Kitutu ezalaka. Mais tomona te. Kitutu ezalaka tine. Numero ya kobenga eza numero te, numero ya kobenga bozela na tiango. Maniki, epesa numero 090. 090 43 16 621. 43 0 0 90 43 16 16 600 combien? Ça, bon, tu as- Yoka nga nalobi na ye boye. Zela kasi. ti jipe yango ozwa yango na ndeni yo kasi nga nazwa biloko modele oyo ozozwela na nga nazwa biloko modele oyo ozozwela wana te njoka nga nazwa biloko modele oyo ozozwela te na biloko ya bamesela be nga nazosala yango te njoka osuka nango ndeni suka nango eza nini ozwaka epai eti omo ekenda wapi eh? Lopango na bino wana eza na niongo na Beatrice. Yo ozalaka na lopango. Lopango wana buku nango olalaka nango. Nga alala na buku ya lopango na biso. Yo olala na oyo ya yo. Soit disant oza na lopango. Est-ce que mikanda ya lopango wana eza na maboko na yo to eza na maboko ya so ya Etats-Unis so basimbisa yango na niongo quelconque. Tu veux, tu veux, tu veux faire ongo kosa nani okosa bato oyo okosa kokosa nga te njora. Internet efuti yo te. Internet efuti yo te mpo balingako te. Balingako te. Odiembelaka nga balingaka yo te. Oa mwana mabe balingako te. Balingako te. Nga nasala bato balingako. Balingako te. Oyebaka te balingako te. Nga Naosala balingaka. ba prière na ngai, naosala ba jeune na ngai. Eh. Internet efutaka na senga Bino ba diable bolingi bokota na nzela na nga po lipamboli na nga eza tellement grand. Ndenge internet efutaka oyinaki osala dwau oyinaki ozwa mai ya bamesela be nasukola mpo nazwa jeep te biso na modèle wana te biso en Jésus Christ omona kasi mbula yango yango oyo tomoni teke bobandi guerre na ebandi mpo boyebi mbula yango ya bampangu yango oyo 2021 alingi kotika nga te 2021 balingi kotika nga te nzoka nasala succès na internet koleka yo nabeta bavi koleka yo internet efuti yo eloti jeep wana kapanga na fingela yango banda ntongo ti pokwa jeep ya bato 15 jeep jeep ya fodo. Manike bamilio moi je mafua to bino nyonso kuna esakelo te bongo bato bakufi na corona kuna bamilio ala bamilio sala bemisio kokuna osala ngai bemisio te ngai na voyage na ngai alokende na Kampala nalata makambo te. Manike loba na biloba na internet bato bakoseka yo, bato bakoseka yo, bato tu wi nateka drogue na bango kuna internet, bato tu natekela drogue na mona na bango bababisi baya na ville mosusu baya na bangwaka ye mutu moko te na boma akufa aza te. Yo tanga bakombo fo tanga mpe bakombo ti ntango osa émission obomaki ngani boye, obomaki ngani avandaka na veni Kigoma numero 4 oboma boye, tanga bakombo ti tanga bakombo wana tobandela bien. Nzambe sikoyo likambo ete zela zela bino baba loba na biloba na internet bato bakoseka yo, bato bakoseka yo, bato tu wi nateka drogue na bango kuna internet, bato tu natekela drogue na mona na bango. Wi bato oteka to omona bango sikoyo omona bango ndeni oyoki réponse napesi ye. Atokei na lola baamo oyo boma ekolanda ye. Oto eyokana te sikoyo moto andimi ke sikoyo parti oyo oyebisaki ye parce que nga parti oyo bayokisi nga lelo eza parti oyebisi ye ke mani kisi nzoka 2021 oyo soki otiki nkombo ya mwana nga te entre nga na yo moko. Kasi yango nalobaki na ye te nini atika koma mwana na ngai nalingi na ngai te me nalingi na ngai te. Te toyebi ko makambo ya kisi nzoka te mpo makambo oyo na kisi nzoka emataka ekitaka Manike Valdi. Valdi na seni ntango aloba eza variole ozoyoka te nini ozobandelanga question boye ndeni tosa dire Valdi na sani oh yo soki beloko moko ndie babwakele maladi ondire ni moto asa komi na yebi azotanga na azolia fufu ezoba ondire babwakele maladi na bino nde boke place. Lokuta lokuta mpo na baomona ye te ya video bamoni mais otala baomona ye te bino omoni nga nini Valdi Valdi esali Valdi obela kolokoto Valdi esali oh bakolokoto maladi mo bapakola yango pondu nga ko babwakelanga mpese babwakelanga mbasi. Babi oyo obwakeli wana babenga yango mpesa ligo. Lokuta eza kolokoto eza kolokoto oh eza kolokoto oyo nani bato bato batya. Mais lobi olelaki. Te namonaki image wana bien te namonaki yango bien tana yo tanga oh mais maladi ojo ata bena wana bomwana te eza eza nini eza kitutu kitutu ya kimokolo nzela. Ezosala pasi. Longue jambe osala pasi po esala pasi eza maladi esila po azwaki. Ebomaka te. Eza bamaladi ezalaka nene ozotuna neti Manike ezalaka botika kosala yango eloko moko ya danger mpo ezalaka kitutu na kolokoto eza maladi oyo tobelaka awa na Kinshasa. Te ngai nayebi kombo ya kitutu maintenant tomona yango te. Ezalaka sikoyo eza maladi ezalanga mpe nabela yango na bomwana ezalaka bokosala yango monene nde lelo bosala yango monene te bokosala yango actualité. Ok, ok, j'arrête, ok, j'arrête. Oh Manike Valdi nga mama ya Valdi na otika bato bafinga ma Ok, on arrête. Eh, nga mama ya Valdi Valdi oyo bavaldi nga nayebi nzela ndako ya Valdi eh sia nga mona na bana nga kitoko kitoko koleka Valdi na okebwakela Valdi mai mpona kisani nga kuna na vierge na ndako na sacrifie vierge na kina kini. Bomanike bakongo kende osala. Nakende bakongo te poani. Eh, nakende bakongo te. Oh, manike. Nakende bakongo te. Yo opekisa ngo okosamba so babina nakende nakende ngomba na mitendi nakende te mpo na bino. Na bino bolandela nga boye ndeni. Eh? Bolandela nga boye ndeni. Nakende bakongo te. C'est jaune. Ok, c'est jaune. Bakolorier. Vie na nga mobimba na bandi kokende bakongo. C'est vrai. Qu'est-ce que c'est? C'est vrai. Nzambe. Oh, Likambo. so balobi na ngai kende nini kende bokende na manini na Banani yango balobaka na yo. Oh. Eloko ebangisa biso oza mwana maître John. Eh, nani akotanga koma papa Te te. te kotanga te kotanga te kotanga te oh nakoma papa biso kotanga nini n'importe quoi nini nini obengi otanga koma papa biso Te te to. kotanga kombo ya papa Siko na otanga. Oh, de manike. Te kotanga kombo ya papa Ok, yako vanda. Yako. Manike, nabi yo totanga yango est-ce que totanga mabe? te kotanga te Mais nabi ye manike, oye na kanda makasi. Eh, Likambo eza na ye na basololaka. kanda te. Mais Naza nabi, na lika- ngai problème na ngai eza oza Ozoganga nini? Yo moto oganga, oza Ozoganga pirisa nini? na nga. Ozoganga nini? Oyebi oa pirisa na nga. Solola na bato Naza na posa- bakolatisa yo eloko oyo oyebi. etali ngai te etali ngai te motu asambaka na likambo ayebi nayebi te bakende na nganga babeta retour aleki Wapi bakendaki na- bakendaki kasi mpo na nini ti lelo naobelaka te kasi ngam nasali yango mpo nini kasi ti lelo naobelaka te babomanga kasi babomanga kasi so ngam nasalaki yango nabwaki mwana nabwakele maladi bakende na ndanga nganga na babomanga kasi nini naotambola kaka kutu nazali ku bien nde par rapport nde nazalaki kutu nazalaki kutu bien te avanaki retraite sikoyo kutu napimi retraite kutu na bien Eh, On dirait que okende na commune. na ok eza problème na yo oh otuna makambo na ngai otuna vie privée na ngai Ekoma okoma pasi. Eh. Oh. bino boloba makambo na bino tovandisa ngo ya otuna nga retraite okende ye wapi ozongisa ye wapi osali wapi Eh, so babi na nga kema talima yo Na numéro ya WhatsApp eza wana obenga longue jambe. Auto otindela nga lien kami te. naobenga ye alakisa atindela nga bafoto ya rougeole oyo batindaki oyo eza na nini na poto kutu deja basi balobi eza lokuta Nazo ezo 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 ndenge naza boye ezolekela nga. Ngai nazalaki nene toza lelo lelo bo aimer pe page eh, bo aimer page parce que à chaque fois likambo endo ozala tondo benga oyo tiango na page na yo ozosala tosa direct non eza na nini na compte na yo pa na nga ti minesi koza direct pa na nga bongo osala pa nani Eh, omona nini ya kelokelo te Oh, manike mani nene merci beaucoup bato baobenga eh, bato bakomi obenga manike na yamba allo ozosala semblant lokwa yo yebi kitutu te bonjour maman Eh, bonjour. ouais eh, kanga mwa tv to diminue volume eh, po toyoka yo bien Ah, c'est volume, hein? mm. Ah, bon, on a un intervenu un peu vite fait. Comme likambo ya manike wana manike c'est sûr azala makambo alobaka akoloba mpona aza moto akanda bon ntango aloba makambo na ye moi je pense que ça sort du cœur azalaka fanatique ya manike te mais namona manike aza moto moko fait elle est poussif akoloba likambo aso aza na kanda mais akana na motema te nature na ezalaka ndenge wana ma dire que manike abakeli moto malade vraiment ça je dirais non parce que malade au moins mobali aza nango ya na nga mwasi akufa nango donc komona maladi wana eza nga nalobaki yango deja na kati na bacommentaire na bi bato oyo bavarité nga bi eza variole eza variole mokolo variole mokolo ebomaka soki manike azokufaka parce que alobi likambo maladi wana ekoyi biso comme tolingi kindoki mingi tozozwa likambo toyebi totia yango na manike mais moi je pense que eza eza maladi ye moko noko ne aza na canada alobaki oke mwana na ye awuta kobela variole mwana ya valdi awuta kobela variole awuta kobela varicelle noko na ye aza na canada obango na direct ya marie laure alors du coup manike azopakola odeur parce que alobaka ofa ntango alobaka manike conseil mona opesa yo mama oza mama bana bayeba kobatela bana na yo oza na vie molai mama alo alo mama na kati yo maloba te ntango toswana na valdi naloba na ye nini ya mabe nde nalobaki nopesaka nga mbote mama naloba na ye eloko kutu te bajanvier bafinganga ti papa na nga na cimetière janvier afinganga abire afinganga ti papa na nga na cimetière yango eh, nasali bango mabe te valdi na, bon, valdi na obwakele maladi mpo aza na nini eza variole. Omoni, omoni na okamwa na baintellectuel eh, bazoloba na baintellectuel bayebi variole te. Oh, ya na ngai ya liboso Bapesa ye ba vaccin te na mémoire. Akufa na maladi wana, donc eza variole. Donc bokende esika te, ekosila na yango. Esila nango. Na yango pasi eleki, pasi eleki. Ya baluka, baluka ndoki te, batika, akobika na ye. Mama na ngai, bacréer mbata mpo agagner DV loterie, il faut avoyager na mwasi na ye na mwana na ye. Aza na mbongo ya voyage te, yango bacréer mbata mpo avoyage. Mbongo wana avoyage, Ken azwa ndambu, ye mpe avoyage. Yango bapesi numéro de compte ya Ken. Toza kaka awa, mbongo wana ekopanza bango mpo bakowelela kaka mbongo, mpo mpe Ken nde mbongo ekota epa na ye. Aolinga opesa te mpo nayebi Ken bien. Place vérité kobima, ngai naza wa eh, eza variole. Oyo amoni nga ndoki, koma na yo eza ndoki, je m'en fous. Ok, merci maman pour l'appel. Merci. Naotia sous numéro, eh, bozongisa numéro, eh, numéro, eh, po e compliqué te. Maman, je veux colorer les papiers. Les peintures, il a pris, non? Va prendre les peintures là-bas. Arrête. Allô? Intervenir par rapport à l'émission. Allô, bonsoir. Bonsoir madame. Je voulais juste intervenir par rapport à l'émission. Ouais. Oui, bonsoir. Je suis en France. Je vais juste intervenir par rapport à l'émission. Je vais te dire courage, Maniké. Je suis super fan de toi, Batik Rio. Ok. Aza aza na paso abi courage, batika waza fan. Nga naza na ngai bien, maman. Je vais très bien, je vais très bien, ne t'inquiète pas. Ce sont des gens qui sont jaloux, jaloux de moi. Eh, Ken Piana jaloux na ngai, ye moto aoluka nasisa na nasila na internet mpo chaîne na ngai etalama te, mpo chaîne na ngai komotalama koleka ya ye. Ken Piana Chindo, tika jalousie. Ah, ok, il veut juste faire le buzz et gagner de l'argent. C'est la variole, c'est la variole. Ah, ah. Merci ma chérie, bisous. Je veux bien, ne t'inquiète pas, je suis très courageuse. Bon, bato baza na banuméro, bozongisa zongisa da numéro a moto mosusu aobenga. Allo, allo, connexion, connexion ebege moke. Charge eza na se. Ah, esala bongo, connexion ebege moke. Natiele awa falanga ekata nango te, zela natielo boye po tosimbaka. Apele ekota, balobi eza variole. Yango wana ese bino na début, mutu ata balobi ke mutu oyo mutu abetaki mutu masasi, bayokaka ye nanu. So nyonso oyo eza Ken Piana. Ken Piana jaloux numéro 0 ya ngai eza Ken Piana na Kisi Njora, bajaloux na ngai na internet. Kisi Njora atie voice, nalobi ke non, place na simba succès na ngai na internet, na simba Numéro mosika. Yango 090 43 43 16 621. 16 Effectivement. 16 621. 621. Effectivement, na simba mosika mpona ose protéger. Baboma zobozi na internet, oyeba te, baboma zobozi na internet. Siko mosika yango nde ezobangisa. Mosika eza Nzambe te. Ah, ya Mosika Nzambe. eza ya Nzambe, na mitia mosika. Allo, baappel tellement ekota ebele ebele ebele. Mpona bandeki Ebele. komonana te bato ah, Chimène, Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles. Nazali na ngai, nazalaki na retraite. Allo, allo maman, bonjour. Allo maman, bonjour. Tozoyoka yo, tozoyoka yo, loba. Non, je veux les pinceaux. Wa. Il n'y a pas les pinceaux verts. Je veux le pinceau. Tozoyoka yo mama, loba, pesa opinion na yo. Bapele ekota nde ebele. Il n'y a pas les pinceaux verts. Tolande te, arrête, so tu vas entrer en chambre. Va prendre le pinceau vert dehors. Eh, C'est des signes, non? Oyo appel normal ezokota, bato bazobenga de partout, donc ba alobi ke non, soki azobela balakisa bango, soki aza kaka so aza malade, basakana na bato. Baa na besoin mbongo, yango batie numéro de compte. Baa na besoin mbongo. Omoni sikoyo ke non, emoni baje na bango. Lakisa biso esika qualité azali vraiment ke aza toujours malade na niveau biso tomona na video benzi benzi susu kani na ntango biso le akendana na moto te. Baoluka buzz, aluka bima. Baocomprendre te, babika biloko na bakasa video ya sikundima bango. Natiki bino manasepele émission baje na bango te, kopesa te la chance. Na opesa chance te, yaya, na opesa te, ma chérie, kobanga te, na opesa chance te, na opesa omoi teke na banda okipe te, na opesa chance te. Ken Piana, na opesa chance te. Aza su na moto te, chaîne ebebi, ye azoluka balakisa valide, aobela, balakisa ye te, balakisa place azali. Kisenso, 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 bolakisi video ekomi ntango bolakisa moto na bino maladi, aza susu te moto yango maladi. Sikoyo aza wapi na nene ya poso tia yo intellectuel moma na bino bato bokenda classe yango? Manike, na ndenge ya solo, nayebi nkombo ya variole, nayebi nkombo ya kitutu, mais nano namona yango te. Eh, mais sikoyo pourquoi yo mo okenda otala valdi te? Mais nabengi na telefone, bayebi bato, nabengi na telefone. Ekomi yo pasteur alingi te bamona ye, ekomi yo place azosambela balingi te. Lokuta, baza na besoin ya mbongo mpo aganiaki DV loterie. Yo nde nini oyebi? Oh, nayebi, aganaki DV loterie, nyonso ayebi yango. Aganaki DV loterie, fa voyage na mwasi na mwana mpo nde DV loterie so. Oh, emisa mbongo ebele. Ebimisa, il faut ba 4000 $ mpo obima susu oganye na yo, c'est bien. Zwa sikoyo mbongo ya obima yango nde baa na besoin mbongo, aa na besoin mbongo yango mbata wana. Allo? Allo? Allo, bonsoir. Maman, diminue volume ya télévision, hein, mpo toyokana bien. E boaime, bopartage, bopartage mpo bato nyonso bayoka Manike. Ok, bon, nene a Oui. Nga na naloba boye, Manike. Ayoka o. Manike. Oui. Oza mama ya bana. Ah. Oza mwasi, oza mama, oza na bana. Naa na bakoko. Bana, en tout cas faut batela monoko na yo. Naza na bakoko. S'il te plaît, mama. Nalobaki na ye nini ya mabe oyo oyokaki? Mama ya bana atalaka makambo oyo akoki koloba na oyo te oyo yo oyokaki ya mabe. Toa na direct, loba oyo oyokaki nalobaki na Valdi ya mabe, oyo ngai nalobaki na Valdi ya mabe. Ya koyeba makambo oyo olobaki te. Ah, mais sikoyo ozoloba likambo en vain. Batela monoko. Oyokaki nini ya mabe? Oyokaki nini oyo yo oyokaki nalobaki na Valdi ya mabe? Nabaki ye aokufa? Manike. Nalobaki ne aobela? Manike. Ah, loba likasi, nga na pose yo question, toza na direct. Oloba selon ndenge bato bazo Batu sikoyo, yo mpenza mokolo boye, yoka, yoka, yo mena mama boye, olie ozopesa mena justification ya bato, oyebi no te, oyokaki na yo mpe, yo mpe oyokaki. Opesa yo nde conseil. Ah, conseil wana conseil modèle yo ozopesela, yoka, eloko bozobomaka mpo naloba na bino vérité. Ozopesanga conseil ndenge ondire ke non, tant toswaneli na Valdi, nayebisaki ye, okomona, okoyeba. Nalobaki yango te. Ozoloba batela monoko na likambo oyo orke kutu nga na banene kokamwa. Ah, yo mokolo bozoka balobaki. Ah, mama yango sikoyo, yoka nde, yoka nga nde na opesa conseil dans l'avenir. Avant ojuge mutu wana ozojuge, il faut ozala sûr na badire na yo. Ngai avant naloba na mutu likambo, oza namonaki, nayokaki, yo mpo oyokaki. Ah, yo mokolo bozoyoka balobaki. Eh, oya mpe mokolo ozoyoka balobaki. Nalobaki na kisi njoka, soki atiki komba mwana nga te, ezala nabandelela yo. Nalobaki na ye, eh, so atiki komba mwana nga te, entre nga na ye moko akokufa. Alors ye akokufa mpo papa na mwana azali, ngai na otikala mpo azotika koma mwana na ngai te. Nga moko nalobaki yango, nawangani yango. Ezi nga nalingi nanga te na bana na nga, mpo na bana na nga na okufa. Mama, ata yo ofingi na nga ndoki, mpo na bana na nga na okufa. Oh, kisi nzoka so okontinue na bana na nga, eh, nalingi te, naza na mposa osola na lisusu te. Naboyi na nga bango, eloko esala bango bongo, naboyi bango. Bazolia na nkombo na nga ti lelo, baolia na nkombo na nga, batiaka bacapture na bango ya nkombo na nga, baosala baémission na nkombo na nga. Mais botombola mpe moto yango azolesa bino ti omwa te. Nga naolesa bango, nga naosala ku baémission te, mais nga naolesa bango ndeni. Yo oyoka makambo alobaki, balobaki ngamu, nalobaki na kisi nzoka, nalobaki na ye so akontinue na komba bana na bana na nga, ngai na ye moko efo akufa. Eh, na obatela monoko mpo na oprotege baoyo yanga na bino. Boyokaka oyo nga nalobaki, oyo kisi nzoka bande kofinga mwana na nga keno mwana na nga koevolue te, yo oyokaki yango te. Mais sikoyo ozolo obengi mpo ojuge, pourquoi oyokaka na yo te? Bayebisaka yo, yo obengi mpo ojuge. Tala yaya Manike, naza ndeko no ya mwasi, nga mpe naza na bana. Eh. Mpe to conseil nde Eh. makambo ya ndenge wana olobaka na Eloko nini bino? botyaka kaka nkombo ya bana na nga liboso nga nasalaka na internet problème nini ezalaka bino na bana na nga yango nayebisaka mpe njoka nga nakendaki echange de vœux pourquoi ye atangaki nkombo ya mwana na nga mpo nga nalobaki mwana na nga asalaki nini ayaki osali na makambo wana sikoyo tozoloba makambo mosusu ozoba bana mpo vadi na okende nil pa aobela variole oyoki te mwana abelaki yango ezalaka contagieuse so ekoti na ndako ezwaka bato nyonso azwaki vaccin te na bomwana yo bandi mama moko manike batela monoko oza na bana nga na komodire mwana moninga te mpo nga mwana aboti kisengi te naboti baba te naboti moto ya liboma te orke ken kutu aza na liaya ya moto ya liboma ozokona oloba nene ya vadi kutu aza na leki na ye mwasi ya liboma na ngai na oprotege nzambe na ngai ndenge nakendaka bakongo babi nakendaka koluka nakendaka mpo na nzambe aprotege bana na nga na okende mpo ngai naa na ntina te naokende na nini ya na nga mirai okito motema junior okito ayebi ngai naokende na ngai na vs atala mwana na ye banda banda ofinga mwana na nga ncoka aloba mwana na nga boma mutu oyokaka yango te eh, sikoyo ncoka azobatela bana na nga te mpo nani mpo aza koexpose mwana na nga nalingi te ncoka aexpose mwana na nga koloba te nde nayebisaki eke no outi opesa nga mbote te estce naa na problème na yo yo okufelaki mama awa nga natielaki yo ken kutu atielaki yo cotisation te me nga natielaki yo ozalaka na baproblème oyaka mare pesanga wana nde nalobi nde mabe ese mokonga na okufa vali otiela jonathan cotisation nandimi te oh. oh zala mpenza mama oyebi mama eh? mama raisonnaka neti mama omoni ngai bato nyonso batiaka bacommentaire nazaka na soki balobi na ngai e natambola mutakala mpo bana na ngai babonga omona mutakala na ngai lobi na balabala ya kinshasa na osala yango ngai manike so balobi na ngai keno manike mpo bana no babonga bazala bien ifo yo otambola mutakala nako donc kutu na opesa bino vertige mpo na obanda banda gare centrale ti place ke nani nani lumumba atombola loboko mutakala mpo nga nabotaka na citoteke naboti na bomwana nabotaka na badouleur ya makasi teobal kutu pete esili deja kutu olobi retard esili deja etikali ka banini mpo ani vali yango bozomona ye te mpo ani baobomba ye mpo esili te sikoyo bino bato bozotya bacommentaire ngam na obatela monoko te botinda baluka ye aza na kisenso kisenso wana place baleyela papa na ye te bakende otala ekuna epa koko na bango te sikoyo ekomi pasteur alingi bamona ye te me kotya video batye me kote tala bamensonge na bino wana ko bokoa baroule tu sais rouler les gens en patate eh? pas moi omoni farine wana baroule bino baroule ngai te baroule ngai te mpo ngai naza intellectuel je sais comment réfléchir je sais comment prendre le choses de long ozo comprendre azalaka zoba te naa zoba na makambo nyonso naa kizengi naa droguer naa kiyu mais na makambo ya baenquête ngai mpe na baenquête impossible nakomisa yango possible ye njora eza mbata njora ken vadi baocreye mbata mpo bakabola mbongo lokola bino bokendaka na makambo nyonso botindela bango mbongo kasi apres baobimise baloba abongi paster abongisi ye lokuta variole wana ekoti ntina libumu mpo mbuma nango evanda na mai na ka ya vadi lokola ebimaki deja na nzoto akokufa te esala eloko te mpo ebimi na nzoto moto wana ezikise na te ebimi ya toa bamama ya bana nous sommes des bantou mpo toyebosanisa biso makambo te naotala bamama mikolo bazoloba maladi ya obokela ezaka bongo ebongo sikoyo olobaki te eza maladi ya obwakela ndeni olobaki te pwani mama tika mpe bato mosusu babenga oyebaki ke eza variole sikoyo obengaki manika abatela monoko ndeni mpo ngai nakamwaki mpo ngai nayoka kitutu me namona nene ebimaka ti na kati ya miso omoni miso pembe oyo ekomisaka bobenga bobenga numero eza wana eh, numero ekomisaka yango rouge hmm. pembe oyo ekomaka rouge ebimaka ti na se ya makolo ti na kati ya manzaka omona manzaka ekomi rouge na kati ezaka somo te mpoka bayebisinga ebimi ti na ah, ebimaka ti na sa lolemo ti na bagencive maladi wana ezaka moto ezaka nyama moko apesa moto zela tozongisa numero mpo bato baosenga numero 090 43 43 16 babenga Allo, 16, combien 621. 600. Une minute, hein, une minute, une minute. Allô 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 Bonsoir. Oui, hein, toyoka oloba. Loba tozoyoka yo. Allo? Mais ozoloba te so obengi loba mpo baapele ezokota ntongo ba alo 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 tozoloba alo bozoloba te ezosala mabe. Tala na kanda te, naza na kanda nini? Yango na baki bakende epa nganga, abake bake epa pasteur, bakende epa nani, retour à l'expéditeur, nazozela. Nga mpe naa na bana, so ngam nasalaki ye mabe, ezwa bana na nga, ngam nalobi, ezwa bakoko na ngai, so ngam nasalaki ye mabe, ezwa bana na nga, ezwa bakoko na ngai, so ngam nasalaki ye mabe te, ndenge kaka bozotanga kombo na nga, Ken Mpiana napesi yo un mois, Nzambe oyo abatelaka nga place na nga na sima mosika, Nzambe wana akolakisa yo na fimbu na fimbu, o comprendre. Yo Ken Mpiana, Nzambe pena aza bolingo. Ken Mpiana nzoka nde olingaka nga te na niveau oyo. Eken Mpiana motema mabe eh. Allo? Na bolamu oyo nyonso nasalela yo. Allo? Eh. Bonsoir. Allo, kata volume ya télévision po oyokana bien. Allo, bonsoir Nenea. Bonsoir maman. Nenea. Oui. Ndenge makambo eza lelo te biso makambo ya live moto ali koyoka biso te sikoyo totali te boloba na ye aza wana parce que ngai alobaki boye bakondanaka mutu par défaut te. Nyama soki mpe mokonzi malamu ayokaka litoi moko te. Toyoki balobi ke Manike azali na nzela Braza ke ye moto abwaki yango wana ngai nalobi Braza ekangama. Na nzela ya Bakongo yango wana ngai nabengi Manike mpo ata babi moto oyo moto Sikoyo abeti kisi moto ezalaka na masasi. Bakongo. Bayokaka ye kama bapesaki kama une minute aloba ata liloba suka yango nabi ke toki toki mpo ngai mpe nakomi kobanga ah Manike mpe nde me Manike asolo daya na ngai ah omoni biso tokomi na badusi yango nabaki tokoza te kaka Na ye pena natiki famille na nga bien. Kasi oyoka yo. Eh. Ebongo sikoyo mama so nasoli bien so bono oyoka nga na osani etali ngai te opinion na yo etali yo eza opinion na yo yango nga nalobi so ngam nasala evadi mabe bobwaka malali ezwa bana nga tofinga ndoki je m'en fous mais m'en fous m'en fous yaya m'en fous m'en fous m'en fous na otika bana na ngai naye kosala vadi mabe mais naza na Bon, Manike, zela, ma chérie, ma chérie, ma belle, ma belle, ma belle, zela loba. Mutu na mutu azalaka na façon na ye ya koloba. Eh, yo ninga lobela na fukamela yo alokuta eh. Defo nasalaka be So nasali ye bongo kasi m'en fous. Yo sikoyo osala oyo omoni. Kotalaka no nga te. Kosabone na chaîne na nga te. Mpo na ozala mpe na posa no te. Eh, yo moni nga atanga ifasi. Lelo ye na kanda mama. Te na ye na kanda te na yo oloba nde vérité. Bato ba commentaire balekisi. Baofinga papa na nga baofinga bandeko na ngai. Nga moto nyonso afingi ngai, nga mpe nafingi ye. Eh, moto akoki bozo ko accuser moto sans preuve. Nga moto nyonso afingi nga nafingi ye, surtout yo mwana mwasi obengi nafingi yo makasi. Nabona nga kaka koloba. So ozalaki na nini na nga nafinga yo. Nga ofinga nga te, ofinga na ofinga yo. So bino ba bandoki nga na ndoki te. Eh, bolekeli balaya kuna mosala bino kofanda na nini na réseau sociaux mpo bofinga bato. Botya ba j'aime, botya ba j'aime. So botya ba ba ba, ba nini ekokata. Allo? Ata batie ba j'aime, ata batie ba j'aime pas, c'est bien. Yango ba, yango bato. En tout cas, code, code. Eh. Na na direct so olobi na nga na olobelo mabe, na olobelo makasi, kasi na otiko. Omona mokoni na ndako na yo soki. Allo? Allo? Moto abela maladi oyo ezalaka nango partout, variole, varicelle, Allo? eza maladi tobela yango na Kinshasa. Boya kobamba moto likambo eza normal te. Et puis oza ko-insister, oyoka ata soni te. J'enlève la couche. Tika ya kende kuna. Va, tante va essuyer. Va, on va t'essuyer. Bakongo, bakongo nde esika kisi eyalaka. Bwana soni te. Ba pasteur oyo nyonso bakendaka retraite na Bakongo bakendaka kisi. En tout cas. Mosusu aza na ligne, mosusu azobenga. Eh, eh. Yamba na oyo. Allo, oza star? Allo? Allo, Nenea. Oui, tozoyoka yo. Allo? Tozoyoka yo loba. Tala, biso ndoki te toli. Mona yo pembeni na ye te, longola ndoki ka pembeni na yo. Tala elongi. Yo nde oza ndoki na famille na fia, ma famille na yo na bana na yo. Oza ndoki, so ofinga na ofinga yo tufi na yo ebembe na yo ndoki nde yo. Ndoki nde yo. Ndoki nde opoza zoba ndoki nde yo. Ah, ah, s'il vous plaît, Eh, s'il soki vous na plaît. ofinga yo nde ndoki. Okobenda trépied, s'il vous plaît, s'il vous plaît, boyede nga. Na page oyo nalinga makambo ya kofinga te. So ofingi na ofinga okobanga no te. Nalobaka bien. Nalobaka bien. Nabi boye, bofinga, allo? Allo? Oui, maman, olobi nini? Oui, olobi nini? Oui, nazoyoka yo olobi nini? Tozoyoka yo olobi nini? Bonsoir. Bonsoir. Na mosu ozofinga yango oza elongi mabe. Zéro Ata mwasi ya te, ya ofinga kitoko te, te. Te naoloba na oyo abengi te. Yo mwana mwasi wana oza ata mwasi ya kitoko te na poto kutu obala te olekela lere. Na malili ozonyokwama kaka ofinga nga na mwasi ya kitoko na mama ya bien ya kitoko Allo? ya bien. Oui, bonsoir maman. Bonjour, bonjour. Oui. Bonjour, Toi na maman. couvre-feu hein, nene ya. Une heure du temps déjà tososala. Ozokanga. Toi na couvre-feu. Toi na 19h05. Eh, il faut que nga bana Eza dans 15 minutes. Te, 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 Tina te. kosala eza te. Eh, omele. Toso omele tososala ba 30 minutes ba 40 minutes. Osala ndenge wana te, ofarsela ndenge wana te. Nabelisi bana deux fois. Ouais. Oyo trois ndenge wana te. Eza rougeole te, eza mpe varicelle te, eza maladi mosusu. E mosusu esalaka monoko rouge, mwa esalaka 4 fièvre 4 fois. Leki na abeli yango na kimokolo. Esalaka bongo te, biso touti Kinshasa. Donc eza eza variole te mpo na yo. Eh, soki ozoyoka ngai. Nazoyoka yo mama pour ton information hein. Yango nayebi nazoyoka yo omoni pour ton information tinda sikoyo tinda sikoyo bato eh, balatisa bino place valdi azali omoni bambuma wana aane nango susu te aane nango susu te pourkui bakoma obomba ye kasi Osala te, tomwaki deja. ah, wana, bi, wana video wana eza deja ya ba une semaine passée aza na ye na yango te yango napesi bino kaka eh. Nga na okata direct nga na okata direct nga mpe na mama nabelisa Jonathan rougeole na nga mo nabela variole na bomwana na nga nabela yango kitutu eh, oyo babengaka kitutu. Alors mama pour ton information eh, soki wana kutu ebimi eza mokie ebimaka makasi koleka yango nalobi eh, bola botuna valdi yango bomona bomona ye ata boye balakisa bino foto na ye ya sikoyo mpo soki eza ya kala toyeba balakisa bino foto na sikoyo eza te te yo lobi esilaka te yo lobi esilaka te yoka yo nozongaka na maloba na bino maladi wana esalaka une semaine esalaka une semaine kitutu yo lobi esilaka te naozongaka na maloba na bino elakisaka esilaka na nayebisi bino bozoluka valdi yango te kasi mpo ya nini bozoluka valdi yango te mpo na nini banda bozwi ka image bozoluka ye te mpo boluka bomona ye te parce bomona ke non vraiment motema mabe ezali bosenga sikoyo valdi mpo akufi te azali aza en vie moto aobela bobimisi image bosenga ye sikoyo bosenga ye te ndeni nene nawumeli makasi esili Sango. ebongo sikoyo na ofanda ati Awa lupango ekangami na biso. Kasi esili direct esili Kasi tozokata antanda ye ma check-out. Maningi alingi na ye te maningi ane moto ya batension. Te nga na moto attention te nga na bien nga na mwasi na attention te na bien na très bien na très bien nga na très bien 20 heures déjà 20 heures juste ya toi 21 Kasi azoya te oza même pas 5 minutes. Allo? Mama ope déjà mbenga titi. Nalobi boye. Manike ye manike na modele alingaka bana na ye. Na lokuta bongo otanga na lokuta bongo. Allo? Donc ba téléphone eza saturé. Téléphone eza vraiment saturé. Ah, donc, allo? Oui, allo? Toyoka yo. Tozoyoka yo. Allo? Tozoyoka yo loba. Allo? Allo? Oui, bonsoir. Bonsoir. Wa nene ya? Ah, Oza maneke? toza na toza en direct. biso en direct. Eh. Ye aza ayoka o. Bien. Nga nasiliki te me moto afinga nga na ofinga ye. Nga so moto afingi nga nafingi ye. Nga so moto afingi nga nafingi ye. Nafingi ye. Na se justifie te nasi nalobi ke eza variole nga nasengi bino nde eh, botuna boluka balakisa bino valdi ata nene ya akende osala direct na valdi lobi nene ya luka oh, eh, lobi makambo eza eh, lobi makambo eza ti kuna amona valdi esika azali. Ah, merci. Voilà. Yango na bibaki epa nganga bazongisa maladi na bango. Bazongisela bazongisa soki eza ngai ezwa bana na ngai ezwa bakoko na ngai mais soki eza nga te Ken Mpiana. Ken Mpiana yo moko o comprendre. Lobi kende oluka Valdi. Wa journaliste. Lobi lobi moto aza kaka mama bokata so kuna po toloba bien 20 heures manika alinga akende. Manike alobi soki eza ye yaya Christian bakitanga okofingela nga elongi mabe ata ofingi elongi mabe eza nini elongi na yo napesi yango te napesi mwasi no te napesi bandeko na yo te natie mpe maquillage te bokosi natie kaka soki mpe labelo natie maquillage te eh, 185 appel bolingaka nga eh? Allo balingaka eh. Allo Allo Téléphone saturé. Téléphone eza saturé, bapele ezokota bakata. Donc na mbala moko. Tala. Bato nyonso baolinga bakota. Bato nyonso baolinga bakota. Bamosusu bokatakata nanu. Donc eza pasi. Manike na modèle alingela bana ye. Eh. Na mo surtout prince, na surtout Jonathan le secret d'amour. Ake kondima ke soki eza ye moto asali yango bazongisa ezonga mpa bana na ye. Ezongela Jonathan, ezongela Prince, ezongela Anna, ezongela Tom, ezongela Kasia, ezongela Pulgaire, ezongela Léonard. Naozela. Mais lokola ezanga te, yo Ken Piana na Kisi Njora. Bo comprendre Nzambe nga na sambela. Nzambe nga na katela pongi, Nzambe nga na kondelaka babana nga na mela drogue, Nzambe na kenda na kenda otya libumu na se na ola na, na likolo ya mabanga panzi na nga mikie oyo esa pasi. Nzambe wana o justifie nga. Vérité yaka na escalier, eyaka malembe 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 ekomaka. Vraiment monsieur eza kosalir mutu na niveau ya boye, c'est pas bien. Soki eza vraiment kosalir mutu na niveau ya boye. Ken Piana nazobeta sete na kombo na yo Ken Piana. Obotama na mwasi lokola nga abima makila chaque mois. Ken Piana osalaka mosala ya internet o comprendre. Nzambe na ngai alingaka basala na ngai bajete mpo nzambe na ngai wana abokoli ngai banda na mwana moke mwana Allo? atikela balabala ti lelo. Allo mama, boni? Bien. Eh. Ya, oza direct na abwaki nango keni ezwi Lokola oza mwana mobali, lokola oza mwana mobali na seki na ngai. Ken Piana nzambe na ngai otuna yo. Ken Ok. Merci. Mpo naza en direct eza teke naza na kanda toza baréaliste nazokata mpo naza en direct siko bobenga na numero oyo nazosala na direct soki nayambi bino direct ekati siko ata bino moko hein? Ata bino moko. Ya Alain Giga na Londres. Restaurant le play. Babi. Allo? Anti gigolo ya Jancy. Oui, Tela. allo? Motema mama Anto. Hein? Oui, allo? Oui. Toza manike. Aza na oyoka o. Bonsoir. Oui. Merci beaucoup. Yo mpenza oza anti-stress na biso. Merci. Nabengi na obenga na Paris. Ah. Ma chérie, fana na yo. Navandi na ngai yaya. Ntango liboso nga moko natalaki video yango, après bon, entre parenthèse, vraiment nayebi mpenza te. Ah. Mais nga moko natalaki video yango, namona malade amona eyoki esalaki nga kobanga. Ozo comprendre? Ah. Mais na minute oyo otalaki, parce que je travaille na nasalaka na crèche Ah. ya bana. Ah. Ozo comprendre? Nasalaka na crèche ya bana, ete nakende na mosala na ntongo ndeti kaka Nzambe directrice na biso oyo omona ngai esi ngai ke voilà, mwana moto aza na ye awa, moko abeli varicelle, moko aza na variole. Variole oyo babi varicelle, tokoyamba ye, ozomona, parce que naza auxiliaire, nazokipaka na bana abi oyo wana, tokoyamba ye, sauf que ya variole. Bana mosusu na ye osenga bana mosusu kobima, mais variole, c'est un peu très dangereux. Ah. Esilaka nango, esila nango yango moko na baamoxicilline, Ah. antibiotique. Ah. Esila nango yango moko. Ah. Abengi nga, ati na ngai: "Viens voir." Abeti na page ya Google. Ah. Afili bandeko, donc incrimine baninga ke voilà, babwaki, basali soki boye. Entre parenthèse, nga mpe nayebi te, mais modèle directrice na biso ebimi eti na sa makolo. Mwana na ye moko abelaki yango na kati ya ndako, yango ezwi ye. Lokuta, mama. Mwana na ye moko, ma chérie, abeli yango, yango econtamine. Lokola azwaka bavaccin te na bomwana, yango ebeti ye ndenge wana. Babi nga ndoki, nga na ye naboma Vadi, mpo Vadi soki akufi, nga na kotika na babuilding na ye oyo aza nango. Mama, fanda na yo, okoma Vadi na ndenge nini? Toyebi na biso bamalade ezaka ya kobanini. Maladi ya kobwakela eyebanaka. Yango na oloba te, Maniki, biso tosambelaka nzambe. Oloba yango ke monde internet eza église te, eza soki nini, soki eza nini. Balobi bino mo boloba yango na monde internet ke oyo aza soki na protection Nzambe te, aza na protection so bamabo basukolaka bato banini, po ezala na protection na ye. Soki ezaki moto aboteli ye, soki eza nini. Mais nga na minute nga balakisi yango na ntongo, directrice na nga, nasalaka na crèche ya bana. Bandeko baobana esinga na bino, nga problème ezaki bosinga, parce que internet etambolaka bongo. Nga balakisi nango, nga directrice na biso, nga yaki maladi omemi yango osi na oyoka mpo mokoape nazalaki Marie Lor na nini na ye ya Kaye moto apelisi moto oyo ti. Naoyebisa bandeko nyonso oyo ozofinga mali te, okende na Google, boteta variole. Variole wana, botala yango na Tala yango. Babengaka tout te, bobeta na image, bokomona maladi wana ndenge esali. Donc fati abelese yango, eza yango pese te, po pese ndenge eza pese o soki nini, soki nini. Pese abimisaka mai, ezosopana. Pese pese abimisaka mai, akataka nzoto ye, ebimi mbuma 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 mbuma, ebimaka ntina kati ya bagensi. Ah, eza mawa. Ken Mpiana, Ken, Ken, Ken Mpiana, Marie Lor Mwaka, yo Marie Lor, lokola yo otala oluka nini na nkombo na nga, nalobisaka te, me olingaka kaka nkombo na nga na mokuse wana oza nango. Fanda na yo, fanda na yo, monde eza na yo, mpo na famille na yo, oa na bana na yo. Na minute oyo biso nyonso ntongo oyo bapesa deja ya kobwakela, mais minute oyo bato tokoma kokima pa Nzambe, baminute oyo bato nyonso bakoma na bango nde ezaka monde internet, oza mpe na mwa mama moko, bamama toyoka so na Nzambe bazosukolaka bato. Na minute oyo ezaki nini? Ntongo yo oyebi ke nga na Nzambe mpe oza na mama moko eza alati akotinda na lokete, tata to babwakeli maladi, parapluie ya Yesu Masiya, soki babwakeli mpe eloko, parapluie wana ekobatela yo. Ozomona nga na ntongo ndireka Nzambe, eloko na nga nasala te, me natonga aso na fe na ndako, bana mpe bake klase, na osala nini? Nga bi te, esika nakendaka mosala, nasiki te, nake na mosala nde baoyesanga na ntongo toa na deux cas: moko eza ya varicelle, moko eza ya variole. Mais ya variole te, mana namona yango te. Ezalaka somo. Ah, ezalaka somo. Ozomona, est-ce ntongo ekomelaka wana ya variole na babi oyo wana, ye mo aye eza te, parce que komona yango, c'est un peu choquant. Wana directrice na biso moto aoloba komona yango, c'est un peu choquant. Nga c'est un peu choquant, ngabi oyo wana nga nayebi yango te. Variole oyo eza nini? Nga benga na biro na ye, ntango abenga na biro na ye, mani te, mama, ntango apesi kaka nini yango, ntango alakisi nga ngo, amona agangi. Ngabi toki mwana abi na minute apesi biso bamwa bamoya mike mike, tookende mwana ndenge azokaya. Donc bapesi mwana wana azomela, ozomona, ape mwana ya Na bato oyo bofingi nga, na bato oyo bofingi Neneya. Neneya azali kaka na mposa ayeba verite. Marie Laure Mwaka, Marie Laure, Marie Laure, okomi na problème na ngai. Marie Laure. Babi Marie Laure alobelaki yo mabe te. Pa Marie Laure nde bato bayo ba Marie Laure moto atomboli moto oyo. Marie Laure moto abi nabwaki maladi. Marie Laure moto atomboli yango. Marie Laure. Namoni commentaire babi Marie Laure azalobaki eza variole. Alobi yango lobi ti. Asali ba direct, ye moto asala ba direct. Merci mama Nzambe apambola yo. Nga na kei eh. Naza pio ya ya pesa ma pio pe na mina. Tokomi na biso na suka parce que awa couvre-feu eza Manike il faut akende. Mais nalobaki boye même na ntongo na direct nanga ntongo ngai mpo nanga kuna nazala kokanisa ke anyati yango to biloko mosusu mpe ezalaka famille eprofite batie titre tala yango oyoka tala yango ka totala awa donc nalobi boye meme nalobi a ah, meme na ntongo moto ata avant kufa bayokaka ye.